Kolala kolamuka eza habitude te, soki olamuki na tongo esengeli okumisa Nzambe, onetola ye, osanzola ye mpo aza Nzambe malamu, koyebisa na Nzambe malamu asali mpo na yo, koyebisa ye ke soki abateli te moko te akoki kobatela, soki atomboli te moko te akoki kotombola, ye nde Nzambe malamu, ye nde mobateli, ye nde motomboli, kokumisa ye, kosanzola ye mpo azali Nzambe malamu. Oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka ezali ye. Nkombo na ye Adonai, nkombo na ye El Shaddai. Tozali bongo na Nzambe kaka moko, mozalisi ya likolo na nse, banda akela, mosusu akoki kozala te. Akumisama, asanzolama, anetolama, mokili mobimba ekumisa ye, mpo ye nde aza Nzambe malamu. Nzambe oyo akela likolo na nse, ye wana nde apermetaki na tongo ya lelo nga no tozala na bonne sante, na tongo ya lelo olamuka, na tongo ya lelo olanda Sentinelle TV, na tongo ya lelo olanda petit dejeuner parce que azali Nzambe malamu. Alors nalobaki ntango ozolamuka, des fois tozangaka maloba koloba, luka nzembo okumisa ye, kuta luka nzembo onetola ye, Luka nzembo osanzola ye, Nzambe moko te aza lokola ye, Nzambe moko te abatelaka lokola ye, Nzambe moko te akumisaka lokola ye. Kumisamana, netolama, sanzolama mpo aza Nzambe. Soki olamuki na tongo, seke asali yo grâce, omoni lisusu ozo vivre, oyoki makelele, ozopema, banda konetola ye, banda kokumisa ye. Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, solo moko te, moko te akokani na yo, Masiya ye moko te oh, akokani na yo. O nganga moko te aza lokola yo ye. Marabu moko te aza na nguya lokola yo ye. Solo moko te akokani na yo. Masiya ye moko te, moko te akokani na yo. Moko te, moko te akokani na yo. Moko te aza lokola yo e. O moko te akokani na yo. Masiya e moko te, moko te akokani na yo. Bobele yo, Yawe, bobele yo. O bobele yo, Yawe, bobele yo. Bobele yo ye, bobele yo Yawe. Bobele yo Yawe, bobele yo Yawe. Bobele yo Yawe, bobele yo Yawe. Solo bobele yo Yawe, bobele yo Yawe, bobele yo. O mosusu te Yawe, mosusu te. Mosusu te Yesu, mosusu te, mosusu te, mosusu te Yawe. Mosusu te Yawe, mosusu te Yawe. Mosusu te Yawe, mosusu te Yawe. Mosusu te Yawe, mosusu te Yawe. Mosusu te Yawe. Only you, Jesus, only you. The King, Jesus, only you. Only you, only you, Jesus, only you. Oh, only you, Jesus, only you. Oh, mighty God, Jesus, you are. Oh, mighty God, Jesus, you are. Oh, only you, Jesus, only you. Only you, Jesus, we celebrate, we celebrate. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Only you Jesus, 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 only you Jesus. Natondi yo, nakumisi yo, nanetoli yo, nasanzoli yo. Nzambe malamu, mobateli malamu, mosungi na kokamwa. Tongo ya lelo ozala Nzambe na biso, yo onoteli biso, obateli biso, obimisi biso na moi. Tozali bongo kopema, komona, kotala. Tokumisi yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tonetoli yo Yawe. Nzambe moko te aza lokola yo. Nzambe moko te apesaka lokola yo. Nzambe moko te anetolaka lokola yo. Kombo ezali na nguya na nse, ezali kombo na Yesu e, ezali kombo na elonga, epesaka nde ba ebenganaka bademo e, epesaka mpe nguya e, ebenganaka milimo. Ndeko kombo ezali na nguya na se, kombo etonda nguya na se, oyo ezali kombo na Yesu e, oyo ezali kombo malamu e, ebenganaka milimo, epesaka nde mikanda, ebikisaka bato ya maladi. Tolamuka na tongo tokumisa Yesu e, avant olala ndeko kumisa Yesu e, belela kombo na Yesu ekobikisa yo, belela kombo na Yesu ekonetola yo. O kombo ezali na nguya na se, kombo milimo nyonso esengeli efukamela, ezali kombo na Yesu e, ezali kombo na Yesu e. Esalaka nde delivrance, ebenganaka ba demon, efungolaka bato miso. Nkolo tika ete tongo na lelo kombo na yo efungola biso miso, kombo na yo ebatela biso, kombo na yo etindika biso na banzela malamu, banzela nyonso tokotambola tokuta ba benediction. Visite biso na nzela na poste, na nzela na banque, na nzela na telefone, bisika nyonso tokokende, ba rendez-vous ya misala ya nyonso ya wapi, ya mikanda ya leta ya wapi, tobima na victoire mpo oza Nzambe malamu. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe na bolingo, Nzambe na mawa. Totondi yo, tokumisi yo. Bandeko na nga, mbote na nkombo na Yesu. Nayebi ke boza ebele. En tout cas, merci na ba encouragement na bino. Nazotanga ba message, nazomona bozobenga makambo nyonso tout. Merci mpo opesi nga confiance, mais nazali na posa ya prière na bino mpe bobondelaka mpo na nga, bosoutenaka nga, botiaka nga na prière, parce que ezali bitumba monene na monde de ténèbres, bitumba oyo biso moko tokolonga te. Mais soki toassocie Nzambe, soki bino basantu boassocie nga na baprière na bino, bopesa, botia nga na maboko na Nzambe, apesa nga barévélation, apesa nga makanisi, nazwaka temps ya koprépare bapetit déjeuner mpo ezosunga, ezotindika bino mpe eyambisa bato Yesu. Nzambe azwa lokumu. Merci mpona bacoup de fil, merci mpona nyonso ndenge ezoleka, merci mpona considération. Nakumisi bino vraiment, napesi Nzambe merci. Namoni ke bolingi nga mingi, bosepeli na mosala oyo. Merci na baoyo bazosoutenir, merci baoyo bazotia mbongo na bango, merci baoyo bazobondela mpona biso, mpe merci baoyo bayaka na baréunion na Paris, na baprovince, na Manchester, un peu partout tozotambola, bozokwara na biso. Merci mingi. Alors lelo oyo tozokende kopartage eloko moko ya moke oyo ekomosala soni, ekomosala mpasi na kati ya communauté. Bien aimé, na kati ya mutu toza na biloko misato: toza na corps, âme na esprit. Na kati ya âme ya mutu nde esika eza basentiment. Sentiment ya mutu ezalaka na âme. Sentiment wana eyaka, mutu na mutu areagisaka na ndenge na ye. Sentiment etindaka mutu aseka, sentiment etindaka mutu alela. Sentiment etindaka mutu ayoki sango ya mabe soki aza makasi te akufi esali arrêt cardiaque ou a réagir na sorte na sorte. Sentiment. Alors bato ebele ba anglais babengaka yango question mark donc euh, point d'interrogation tozomona susu sentiment na bino te bozoyeba koreagir lisusu te est ce que boperdre kimuntu la selle na mokili mobimba sele muntu azwa komwa muntu mpe motu eza motu mwindu Seul mutu azwa kombo mutu, c'est-à-dire lead mutu, la tête, c'est l'homme noir. Babengaka biso ba bantu. Biso toza ba bantu. Biso toza ba bantu. Ba bantu nde baza ba leader. Ba bantu nde bazali ba juif oyo batambola na Nzambe. Ba vrai juif eza biso. Babengana biso kobengana na Kana toye komonana kote tomonana mais ba vrai bato batambola na Yesu eza biso. Na Antioche ntango bazobondela mpo na Paul batie maboko bana batiaki maboko c'était de noir bakoko na yo ba noir banani batambolaki na Yesu c'était de noir Yesu ye moko azalaki noir alors biso toza ba bantu Mundele babenga ye l'homme blanc. Mundele, mundele, muzungu. Mais biso toza ba bantu, différence munene eza entre muzungu na bantu. Yango namoni mokili mobimba balobi bato mwindu nde bazali bato ya liboso oyo bamonana na mokili. Mais c'est vrai, nous avons été trahis. C'est vrai, tokota na mwa confusion c'est vrai eh, bato ebele babunga nzela tu etu etu lelo na koloba makambo wana te bolimbisi alleluya alors nalingi koloba lelo eza na bato babosani ba principe na biso ya babantu nabayi kolala kolamuka eza habitude te soki olamuki na ntongo opesa nzambe merci kumisa ye toza en direct ya sentinelle tv 1 Pe tozoleka bongo na duplex kuna na Soft Kings TV vraiment na Canada kuna ba mbote ba shalom. Chaque tongo 5 heures de lundi à vendredi tozalaka na bino na Sentinelle TV na émission na bino oyo tobengi yango petit déjeuner chaque samedi bozalaka bongo na face à face mama bena proverbe 30 30 oyo ezwi couleur ya sika ezwi générique Merci na bato oyo ba comprendre que tokomi kobenga bato ya editing, cameraman mobimba ye a filmer, a editer mpe a balancer ya generique ya sika. Merci na ba oyo bazo soutenir mpo tofuta moto wana chaque émission tofutaka ye. Merci na bato oyo Nzambe a touche bango na kosoutenir biso kofuta mpo ba facture eza ebele parce que tosungaka babola mpe baorphelin. Bien aimé, ekomi kokamwisa bato, ezosala pasi ke mutu oyo azali mutu, mutu oyo aza na ba sentiment, mutu oyo azali na ba nerf na ye nyonso ezosala, ekomi vraiment omona papa akufi, bana baolela te, mama pe azolela te, soki pe baolela pe te, mayi ya miso ezobima te. Or na biso ba bantu to respectaka ba ndeko batiki biso, tolelaka na bango eza automatique, toyaka kwa mindele te. Nga kutu nde nazalaka bo ba video mosusu oyo naotala kaka ndenge bazo égorger ba congolais nde baosala bobie ndenge meme mindele so basali bango mpasi nde baboma bato na France, naotala mayi miso ebima ngai. Ba liwa ya ba ndeko tomesana na bango ezala King Kester ezala ya Papa Wemba nazalaki so natali ka ba image mayi ya miso yango ezobima nga mais à combien plus forte raison que bana ya bato wana mwasi ya mutu wana lelo tokomi komona mutu akufi bato mosusu bazolela ye ba proche na ye na bana na ye mayi ya miso ezotanga te na basi na ye bazosala beaucoup plus kobanda kokanisa ba héritage kokanisa ba video mais bazolela mutu te. E bamatanga mingi ya poto, okende vraiment bokuti mobali akufi, mwasi azolela te, mwasi akufi, mobali azolela te, kaka matanga oyo toleka te. Mais ekomi nango, on dirait ekomi nango coutume la coutume epa na biso. Bien aimé, baninga basalaka, okozala oza na mwasi, olia motu abowa yo, obanga su mobali te, ekata yo mai ya miso nyonso na miso, mais na respect ya mowei mpe vis-à-vis ya bato bayebaki ozalaki mwasi ne mwana na ye, si baninga bazwaka ata Vicks, batia awa, okomi pembeni ya place yango, bato baolela, otie Vicks, ou bien aire moko lokola mai ya miso ezobima te, omati na chambre, ozwi Vicks, otie mpo olela quand même, parce que yo lokola olia motu abowa yo, motu ya nzombo esilisa yo mai ya miso ya kolela. Omona moto akufisi, omoni so moto akufi, mokolo boyoki okunda ye, ata bokangi bafoto, ata botikali na video, oti komonaka esu te. Donc mokolo wana nde orendre hommage ya suka, surtout le babengaka yango mise à terre, le bazwaka corps, baokitisa na mabele mpo baozipa mabele, obe bakotia caveau, obe bakotia nini, obe bakobwaka ciment. Donc motu wana, histoire esili. Vrai moyen ya kokabwana na ye mpe ya kotika image ya malamu na communauté, na bato bayebaki, eza kolela ndeko. Mais ezokamwisa biso, bato bakomi ki intellectuel ntina ebembe, tokomi dessus na bamatanga. E nanu soki moto akufi, biso na communauté na biso, na bacommunauté na biso, bato ya mangala, libala na matanga batiaka cahier ya cotisation. Na mboka na biso, ata ministre akufi, faut cahier eleka, eza coutume na biso na mboka na biso. Mpe so olingi okende obala, faut bamembre, ata oza na mbongo ndenge, okende obala mwasi yo moko te, il faut bacotiser mpo na yo. Mais ekomi likambo ya kokamwa, eza na bato balobi baza na babible, bayebi Nzambe, soki moto akufi batiaka cotisation te, batikala kotia. Soki tembe, botuna bato bakongolaka bambongo ya cotisation, botanga nkombo ya bapasteur, botanga bakombo ya bato balobaka baza bateyi banini, na bakombo bato mosusu ya communauté, botanga, boyeba banani batiaka, banani batiaka te. Nayebi te soki bango bakokufa te, nayebi te soki bamosusu bakanisaka kokomaki pasteur, okotia su contribue. Bible elobi: "Plaire avec ceux qui pleurent." Nga nde nalia, bato bayebi nga, place tu nakendaka, soki nake matanga, soki avant nateya obieni daye, nalinga koteya na bamatanga te, parce que bafaux bapasteur na baoyo bazowelisa, oyo bamitia balinga komiwelisa na koteya na matanga, baza même na message te, mais balingi bateya. Nga na so nakomi na matanga, eloko ya liboso, cahier: "Je viens pleurer avec ceux qui pleurent." Na nsima, soki aza pire nga, nateyi. Soki oza pire nga te, na koteya te, mpo nga na pasteur bamatanga te. Po eza bato mosusu akoki eteya na matanga mpo ayebana. Biso si toyebana kala, towana ntina oyebana te. So na ye na matanga na ye, na nga na matanga, na tie cotisation, kokanisa kutu teke na oya oyebisa bato alleluya, non, parce que nateyaka na internet, nateyaka na batv, nateyaka partout, nateyaka na babus, nateya na bataxi bus, nateya na bazando, nateya na balabala, nateya même likolo avion, na kati ya avion na oteya sango malamu. Donc toza so na likambo ya kowelisa te. Soki na ye oza pire nga na te, soki oza pire nga te, contribution na ngai eyali na ye, na tie na pleurer na baoyo bazopleurer. Ntango na ngai ekoki, nake feti, kutu nayaka te. Soki omoni nga na feti, loba eza ya pire nga ou ya membre ya famille na nga, mais il faut vraiment ainsister mpona ya, mpo ngai nayebi ete ça toujours été pendant la fête que les enfants de Dieu sont tués. Ça a été, ça a toujours été pendant la fête que les enfants de Dieu sont. Biso bato kaka baproverbe, bato bakanelaka biso, balukaka biso na bamatanga, na bafeti, mpo batiela biso bapoison. Yango wana tolingaka kopesa bato opportunité te. Oyo akoleka nga avant namona bakoko na nga te, na achever baorphelinat nazotonga te, na achever baprédication na bafilme naosala te, na achever la moisson mondiale te, oyo eza kokende monde entier koteya sango malamu mpo bato bakota na lola, kokende komanipuler bato te, mais kotindika bato na lola. Alors soki okomi na ndako bato bazolela, otie contribution na yo nsima, soki okoteyi oteyi. Mais lelo omona bato, moto akufi aya ata na mai te, ba sachet ya mai te, c'est-à-dire ba carton ya mai te, aya ata na koka te, aya ata na mikate te, azolinga abima na ndako wana atondi mpe amema mosusu teke we na ndako, ekomi chronique mpe bato balembi bino. Bien aimé, liwa eza nzela na biso nyonso. Soki ndeko akufi, nazotindika bato te bokende kolela soki ndenge, mais non, bolakisa biso bolingo bozalaki nango envers ndeko wana. Ezosala propre te ke mobali akufi, mwasi eloko te, mwasi akufi, mobali azolela te. Alors tolobaki ete soki mai ya miso eza yo te, mais oluki ata Vicks otia awa. Vicks soki otieka ekitisaka mai ya miso. Mowei akoyeba kozosala baventure, Nzambe akoyeba mpe kozosala baventure, mais bato entourage ya bato baza pembeni, nazochichi yoki hypocrisie te awa, nazoya kotangisa soki hypocrisie te, mais ezali ndenge na ngai ya koseka, kotiola bato baokoka kolela bato na bango te. Ntango nazoba tia Vicks awa, eza ndenge akoyesa bino ke c'est pas normal, mpo moto ovanda na ye, bopartageane temps, moto ayeda yo parfois, alongoli oyo na Afrika, amema, akufi, okoka kolela ye te, c'est pas normal. Kimundele eleki trop, même mindele bango moko bazalaka na baémotion. Barater kutu coupe, omona barater coupe, tout totala finale ya Manchester United agagner, bajoueur ya nani, ya Crystal Palace, baolela coupe kaka lisano ya pamba. Van Gaal basaki ye awa, azolela, balongoli ye kaka entraîneur, aleli. Ebongo operdre motu monene ya vino, okomona lisusu te. Bien aimé, tozongela bomoto, tozongela bobiso. Okomona na matanga bato mosusu alobi aye matanga na pantalon ngo alati. Ah, Mobutu azalaki ne kaka na raison, azaloba omoni mwana mwasi alati pantalon, fo okata ye. Ngai naza contre bato balataka pantalon te. Pantalon ya basi yali, pantalon ya mibali yali. Nazali contre bato bayaka kos'afficher trop sexy, ezala na église, ezala wapi, ezala wapi, parce que tozali bato. Ngai natikala na conservaki africain na ngaki muntu, c'est-à-dire jamais nakoki kolatela mbe ekanganga. Lelo ekomi même nakolobela yango dossier wana, bana basi ebele na bana mibali babenga. Omona motu vraiment akozwa bilamba ya leki na ye, ezokoke te, mais azomikotisa ondire saki ya fufu, alata yango kaka, alata. Mais tu as un problème. Kende kutu na baeglise, okuta bato mosusu bilamba balati, ozoyeba te baza na bar, bazali na boîte ou bien église. Elamba vraimen ezomonaka ezokoko te, balati aye nango na église. Elamba eza bien te na matanga, place bato baza ebele wana, bato baye baye wana, yo mpo oye kaka mpo ni ovandi na ndako te. Bien aimé, tozongela habitude ya bavaleur na biso ya baafricain. Kozala chrétien elongoli oyo kolela te. Bible ezoba Jésus pleura l'heure Lazare akufaki. Jésus, mpo alakisaka alingai Lazare mingi, alelaki na Yesu. Nzambe aleli mpona kolakisa bolingo na ye envers Lazare. Bongo yo moto amema na mboka oyo, papa na yo, mama na yo, noko na yo, membre ya famille akufi, donc mai ya miso esila nango, mai ya miso esila. Tolela su bibembe te, tocontribuaka mpe te, tokóma kaka présence. Oye okonsommer, okei, okotize te, oleli mpe te. Bien aimé, bato ebele baya na baproblème na vie na bango. Ntango tozoya na petit déjeuner, ntango tozoya na ba breaking news, ntango tozoya na face à face, ntango tozoya na poitalas ou bien na entretien, eza bagenre baémission elekaka awa, ezali kaka mpona kofungola bino matoi mpe miso, koyeba ndenge nini kovivre malamu na société, koyeba ndenge nini kozala malamu na société, koyeba ndenge nini koloba vérité. Edo coiffure nayebisaki yo ke awa bango balobaki ke proverbe 30 30 apoli bango baganye proverbe 30 30 akoleka meme na bapekisi ye mais tournure ndenge ezokende avocat lere azokotisa makambo ezokende bacote tu etu bapesaka bino mpe information mpo nayebisaki bino ke ngando lere aswaka mutu Lere baliaka ngando mboka mobimba esalaka feti ezolia bandoki nyonso basangani na couloir bazosepela mpo na likambo ya lokuta batake moto na kidiba obambi okimi mele ngando aliaka bato bato misato moto aganga te moto alela te nalobaki ete bacriminele torekipere bango moko moko ndenge tosalaki William bomonaki ye na van akei biso mosala na biso eza kodike moto soki orataki education na ndako na communauté tokoedike yo mpe soki ozalaki bandi na afrique du sud obie na wapi nzambe asungi yo nzela makolo komi awa okoki kosadapte te tokoyede yo osadapte Bozalaka na système ya koloba verite. Proverbe akopesa so information moko te, bino moko bo informaka bato. Po epaka emati nzete, epaka ekomi mobulu pe ngando lere azolia mutu. Bosalaka fair, fair play. Le bole ngando, ngando aleli te. Le ngando aliaka mutu, bosala matanga te. Po na mboka il faut bato mosusu bazwa education. Bato so ba rate education na famille, bakozwa education meme na communauté. Lokola na ba eglise ebele ekoma nango ba fan club, eh, pasteur ya monyato, mwasi nde monyato, bandimi ya monyato, bosangani bandoki na bandoki, bolobi bozosambela. Moye bozwa education eza te, faut bozwa vraie education. Papa Willy nazwaki invitation mais tala kaka euh, place okende kosala ba feti wana nga vraiment donc ma trop quoi donc soki ezalaki kote mosusu nakoka oya na nga oya soki orate éducation na famille ezali droit na biso ya communauté to chichi yo to éduke yo ozonga na nzela mwana moke mokolo nde akoyebisa yo nini akosala no mwana moke ee yo lakisa nga ke oza yanke zwa lisusu libende beta su moto mosusu beya kobeta su proverbe ou bien sala ke oinvite proverbe bino yo tiaka monoko tokuta na place te tokobetana makofi mobali alaa ndenge wana Bobanga te proverbe ao controle masolo pe kala mingi te bosepela. Tosinaki ba papier nyonso na solicita makambo ezokende très bien. Bina filet. Okutana na juge. Donc soki moto akufi il faut kosala nini? Il faut kolakisa bomoto ke bolingaki ye ke bozalaki na ye. Ba force yo kolela te. Il faut ewuta au fond ya yo moko. O rendre ndeko no hommage. Ndenge moko Bible elobi ezali malamu kokende na ndako ya matanga parce que na ndako ya matanga ezo ko eduquer mutu koyebisa yo ke moto oyo bozalaki na ye azalaki mpe na ba projet neti yo mais akufi atiki bana atiki mwasi atiki mokanda atiki nyonso eteya yo Mais lelo ba place ya matanga eteyaka su te po bateyi na bazo ya moniato sans appel, sans ideologie, sans formation mediocre alingi ateya. Atie pe offrande te, alingi ateya. Et puis bato ba entouré wana moto aza ata na mawa te. Bakomi kolobela mingi ba heritage. Surtout soki ozalaki oyebanaki, bakomi koyebeta masolo na yo, otiki nombre ya bana combien, bakomi koluka mwana soki aza na age nini tu etu etu, olie bato balela yo. Donc ekomi kosala mawa mingi, tomoni na communauté kimundele ekoti mingi. Tozonga na juste valeur na biso ndenge tozali kolela bato na Afrique. Soki ndeko akufi kende contribuer Zala wana assiste bango ti na suka po mboka oyo toya eza mboka mundele. Na ba mboka parfois toyebanaki te mais lelo oyo ndeko oyo toza ne pembeni nde famille na nga. Ndeko tokutani ne awa nde akomi famille na nga. Soki eyindi sorry neti biso ba famille nyonso tu ezalaka na France. Awa toza kaka soki 2 soki 3 moko na Birmingham, moko na Londres na nga nazali awa. Et puis nga basi basi kaka nga moko mobali. Biso na famille na biso mibali bazala mingi te toya basi basi. Donc soki eyindi aba bandeko na nga baya, bandeko na nga eza ba oyo toliaka na bango to ba oyo ya couloir te oyo ba envoute te, ba oyo tozalaka na bango, ba oyo ba supportaka bazoba te, ba miyibi te. Famille yango oyo. Mais sikoyo yo mutu bovivaka na ye akufi. Mutu bovivaka na ye moninga mosusu aza na ba demon asali ye mabe olie botomboka bino bozwi part moko bokomi kolobaka eza malamu. Bakongo balobaka kana dinkondo kele lunkuni buka yo tula na tia yo tula. Soki etabe nzete na yango ezalaka koni zwa nanu branche etabe tia na moto oyetola totala milinga ekobengana mpe okoka te. Yango wana tolobi ndeko na biso tozobeta masolo na petit déjeuner ya lelo tozomona ba matanga ezo decevoir biso moto akufi bato bazolela te bana bazolela te komi place ya koseka place ya kotiola mawa mpe eza te bato bazoya bazolakisa mingi bilamba omona mpe mosusu mpe aye wana du premier au 30 matanga esali 3 3 semaine 3 mois ayaka mikolo nyonso aliaka amelaka alangwaka ma azocontribue te soki ndeko akufi tolela ye na mai na biso ya miso na misolo na biso na presence na biso na ko soutenir famille wana misusu mpo omona ndeko akufi atiki mwasi kaka na plein matanga camarade ya mobali azolinga so mwasi wana kaka nanu kutu bakundi ebembe te mosusu kutu bauti okunda ebembe nanu kutu ebembe poli te esali ata inane te mwasi abali mobali abali Okokoma lokola Anthony akoma koloba leave me alone na butu akoka kolala te po ba aventure eleki trop na Manchester boyebi masolo yango mawa trop donc bien aimé esengeli na bino na biso tolakisaka bolingo soki ndeko na biso akufi liwa eza nzela na biso meme Yesu akufaki bien que asekwa c'est-à-dire lelo eza tour ya moninga lobi mpe ozala lelo eza tour ya moninga lobi ekozala tour na yo ntango eza tour ya moninga contribue lela lakisa mawa kokendaka kuna te kaka mpo okende olia okende omela okende olangwa toyebi ke bamisusu mpe bakoma kokima kosomba bagaz na bacourant omona tuta na matanga oyo okanisi aye na cadre ya bolingo nzoka aye ne na cadre mpo na ndako courant eza te Biloko wana na communaute faut esila pe bato bakongolaka mbongo ya matanga bokomisaka mbongo nyonso omona moto akufi mbongo ebimi 20000 bakaboli katikati moto akongolaki ake omelaki olia yango omoni bato ebele bobongaka te na vie mbongo ya matanga baliaka yango te bayibaka te mbongo ya matanga bayibaka te.